kosala nini? Naya Congo kosala nini? Bozobombela nga nini na Congo? Poison? Bobengela nga nini? Naya Congo kosala nini? Bozobombela nga nini na Congo? Poison? Bobengela nga nini? Place naza, naza bien, nazo vivre bien, nao souffrir te. Moto asouffre azalaka boye te. Nao souffrir te, naza très bien. Bino ba journaliste oyo bozotia ba photo na ngai, bozotia photo na ngai ke yo Mireille Nangola azo souffrir, azosala so nini te. Nao souffrir mpona kosouffrir nde botika kokosa po ngai nao souffrir na Congo mpo natalaka bino nde botambola na mituka, ngai natambola ya makolo na moto mpo botonga nga nukama. Koko Mira Esa, Koko Mira Esa, yo oyebi kosala théâtre te, oyebi nde kosala maboke. Omoni na bato ya maboke, moto ya maboke moko te akoki kotielaka poison na émission osali pa Leketchou. Moto ya maboke moko te akoki kotiela poison parce que tu es nul, oyebi ojoue te. Soki olobi ke nalingaka kingaka te, okosi. Bakobengo te, batindela biye oya batinda te parce que tu ne pèses pas. Oyoki, oyebi osala théâtre te, oyebi kosala nde maboke. Loba vérité ke okoya Kinshasa te parce que oya na place ovanda te. Mpo na bino, soki na mokoso, soki mpe kulumba to na feshi, mpo na bino na direction Gambela Khartoum, soki Gambela Khartoum to Khartoum ma ya kalamu, soki edindaka bokolo mpo na ndoko ba demi parcelle, ovanda wapi? Ovanda wapi? Oh, explique bato ndenge ozali koteka makala na wenza moselu na Bumbu kuna. Madame Ekoko Mira Esa, na bacomédien na biso ya Kisasa, nayaka mabe, nayaka mabe. Tika okosela Étoile makambo oya moto akento Étoile r preuve nini elakisaka? Elakisa so preuve oyo elakisaka Étoile ayebisaki ke bacomédien bazofina ye. Oza lokuto, oza moto akento. Tokoyina Étoile te, tokolinge kaka bongo, aza bien. Yo nde motu mabe makasi. Koko Mira Esa, yo osa su émission, sokola elongi na yo, sokola elongi, sokola elongi na yo. Otie maquillage mabe moko, nayebisi yo, otie maquillage mabe makasi. Oki otie crayon "Suivez-moi, je suis libre", crayon ya krala kimubangano ebimi. Oyebake va bien ndako sans tapis wana. Boni mpe boye ko okumisa Ngola e Kinshasa eleki partout. Kinshasa nde makambo. Je suis fier d'être fille du pays et naza na pays nanga, je suis libre, je n'ai jamais été complexé. Mama, koyoka soni te, eza solo osouffrir yaka Kinshasa. Et puis ya mbala suka bake nakoya Kisasa te, namona bacomédien baotambola bajeep. Oh, baotambola bajeep parce que bayebi mosala na bango nde epesi bango bajeep. Yo acomplexe. Koko Mira Esa, oza makelele lokola mbongo mabende, valeur mokie. Okiyoki na bino vérité i hey, ero Koko Mira Esa, ana Kisasa osala théâtre lokoba nani? Oyebi na kojoue te makasi, oyebi kojoue te, oyebi osala théâtre te, bosala nde maboke. Ozonga tosolola bien, aza ennemi na nga te. Kuti théâtre kuna bazovoler nde. Théâtre eza, alobi nanga mpena Mireille, théâtre eza nango bien. Problème eza kaka awa ke bazomona kaka ndenge nga lokola na ye naye kobotola barole. Eloko kaka yebisa ye ngai yango wana, baomona kaka lokola naye kobotola barole ya bato, mais eza nango na kobotola barole ya bato. Eyaka yo pusana, nga mpe napusana, tovanda ya bongo. Mireille aza Mireille, Étoile eza Étoile, Ebakata aza Ebakata, Gabriel aza aza Gabriel. Mbote na balanda émission Likambo na Moto te de Tendre Dibinga Lasirana, mwana moluba loketo pete pete mbisa aquarium. Tala kasi kosimba to bongo nanga bodunda yango. Où allons-nous? Tozokende wapi? Bosabone massivement na Où allons-nous TV oyo eza chaîne na bino. Bosabone en désordre, en pagaille. Ayayay, lelo eza obeba. Naye korépondre ne Mira Esa na émission asali na Leke Cupanda, mwana suka na biso. Hewo, avant nabanda nano émission na nga, naye remercier bayanga. Merci à toi, Karine Mokonzi, la baronne, mama Coca-Cola. Bachinois, bachinoise, bokamata bisou. C'est mama Kulutu qui parle, ok? Wesh. Et merci. Infiniment ya ba les abakouk nyonso baza partout dans le monde. C'est tata mwasi bisalu qui parle, ok? Wesh, yeah. Hey, wow. Merci na famille libota ya Bellevue Kondi. Nalingaka bino na China. Ces relations qui parlent, ok? Wesh. Merci na mibange ya Gabi, hein? Eh, mibange ya Gabi. Cousine na mibange qui parle, ok? Wesh. Merci na ba abonné ya Uwalonu TV nyonso. Et puis merci ba ndeko ba mbote bien ba bazunga na minute na ba télévision na bango. Otala nga nde pe na tondisi mabele nde tondi boye. Eh, boya makambo ezali minene. Merci na mami kina la femme légitime à José Malolo na nko. Ya ngolu babengo femme légitime hein. Oh zombie tata. Merci na Nathalie Kanjingani angata makuta ela mumone grand mamuwani. Kande tolingelaka. Babi El Mati hein. El Mati, ma fille chérie, maman na Jilan, hein? Je te salue, babi. To consommer toujours single na biso. Ya ndoki ya gentil, ya yemoko anga ye ya papi, hein? Bo c'est bien boyebi. Eh babi to consommer ndoki ya gentil. Ah bo lekate. Merci à l'artiste noir. Merci mon fils Dene Khalifa Diogo. Merci na Vodi et songi internet. Merci na ba page tout batu tout. Oh na minute oyo baozwanga. Bozela na oya na longola na nini mo na tie na kata. Na longola ngo na oya. Eh Mira esa. Tia kiti vanda na oya. Tia pe Mira esa yo vanda na oya. Yo zela. Na olakisa yo moni yo. Olobi te. Otie makele kwa mbonga manza mbonga mabende makele ebele valeur moke. Eh. Lekechu. Lekechu panda. Ose musaki toko faut na bango bongo. Po toyeba bizela, bango toyeba mitema na bango toyeba bango. Mira esa muta kiento. Na oya wana. Na besoin biso bofinga, nga so bofingi nga te. Na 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 ye na oya. Voilà. Je suis de retour sur la na ye. Chroni mama yeyo. Chroni mama yeyo. Eh. Mama top notre maman chérie, on t'aime comme ça. Ya Gabi na biso e. Tolonga kona tina ya Gabi bolembo. Angaye. Wo. Ya nange bakata e pesa makambo. Ya nange bakata nga kona tina. Ba ya nanga théâtre o ba na sagesse na discernement. Bokamata bisous. Avant na loba nanu hein. Na otia no extrait ya émission oyo Koko Mira esa sali. Koko Mira esa. Moi mwasi oyo akenda Luanda na ntango ya Lunda. Ntango Lunda ezaka opesa. Lufu kutu te Lunda. Wabi lobela oyebi. Wabi lobela makiasi. Omoni yo oyo eza YouTube. Osali analyse, mosali analyse kitoko te. Biso moto oyo allez. Boyoka nanu Koko Mira esa makambo alobi. Après nga mona oya. Où allons-nous? Na Congo mpona talaka bino nde botambola na mituka nga natambola ya makolo na moto mpo botonga nga nukama lokola toya bata nzambe eh. Eyaka mpasi mpo message no ekóma mbala moko. Comprendre? Ole ekóma bakale deja ezala. Ntango abenga Kingandi, Kingandi Mira esa nde ah mama tika. Bavandisi so bovandisi daya bongo esili ti. Est-ce que oza su na idée ke alobaki po naza mpena na posa Mira po. Eza nango kutu likambo kutu ya kobomba te. Mireille oyo aza elongi te, batunaka elongi oyo mwana mwasi oyo aza nani? Eza elongi ya kotuna te, eza elongi ya koluka te. Mireille eza nabandi na théâtre vie na nga mobimba, bo jeunesse na nga na lekisa na théâtre, nateki biloko te, nasali nini te, nazongisa nini te, na vie na nga mobimba na passe yango na monde ya théâtre. Siko ti bazo reconnaître Mireille te, siko na force ndeni te, ye soko na force ndeni nakota maison basokola ngai mpo nakoma bamona ngai ke nazali te. Tozelaka ata Nzambe. Nga mpe nakenda bavoyage na mbongo ya bato te, nasala bavoyage, nakenda bachine, nakenda badubai, nakenda banini na mbongo na effort mu perso. Bato mosusu nde baza wana bakota baokende bavoyage na bambongo oyo ya enveloppe ya chocolat. Et puis eza na bato mosusu to banda bango théâtre, bamata na ata hélicoptère te, ekatsoka braza, bamata te. Me ngai namata mata, donc y a pas de souci. Nzambe kaka ndi moto ayebi. Ozonga tosolola bien, aza ennemi na nga te. Théâtre kuna bazovoler nde. Théâtre eza, alobi nanga mpena Mireille, théâtre eza nango bien. Problème eza kaka awa ke bazomona kaka ndiye nga lokwa na ye naye kobotola barole. Eloko kaka yebisa ye ngai yango wana, baomona kaka lokwa naye botola barole ya bato. Mais eza nango na obotola barole ya bato, eyaka yo pusana, nga mpe napusana, tovanda ya bongo. Mireille aza Mireille, Étoile eza Étoile, Ebakata aza Ebakata, Gabriel aza Gabriel. Voilà, bino moko boyoki koko Mira esa koko, eh, koko Mira esa eh. Yo, est ce que yo yebi ojouer théâtre to nde osala nde maboke? Yoyebi théâtre, oyebi définition théâtre, et puis ona problème ya langage, okoprononce bamot français bien te, eh? Diembela portugais mokie mokie ya balabala oyo bato baoloba oloba wana, bato ya baportugais so ayoki olobaka portugais mabe. E koko Mira esa, oyebi théâtre te, osala nde maboke, osala nde maboke, kokosa bato te. I osala maboke makasi. So eloko esekisi nga oyo, makambo oloba omaîtrise yango te. Osala maboke ntango trois chaîne ezalaka na Kisasa awa, na masansa na biso awa. La baronne Karine, mais oza ata na demi parcelle te. E nkolo, omoni nga soki korépondre nga, nga nayati mpa ya bino na feshe, omoni mpa ya bino na feshe na direction ya Khartoum na mai dibinga. Nga na oya wana, na oya wana, ocomprendre? Ah mama, il faut expliquer ndenge otekama teme na wenza moselu na wenza bumbu, eh? Omiwa moto akento makasi, eh? Oh, yango bato ya génération ya génération presque bake poto. Yo tike mpo oza moto akento, moto bilobaloba wana maîtrise te. Yo loba nini ke yo obanga poison na tete, batilo poison. Miraisa, tu as quoi? I naseki yo banga poison neti omiraisa. Ata batiaka bapoison mponga na théâtre, namona awa esika batiaka bato poison te. Bocomprendre, lumière eza mwa okita mpo courant eza te. Tala biso ya Kisasawa, omoi tinga libinga nde navandi boye. So navandi na Angola na osepela te, na préfère na mboka nanga na Kinshasa awa, mboka gu, mboka kitoko, na fille du pays, je suis libre dans mon pays. Ok, obeta ere oyo mama toke nani komi nene ko Mira esa. Yo moto okenda lwa na série ya Lunda, série ya Lunda wana eloko te. Ya makambo miso toseke nga mpe naya korépondre nde mpona makambo miso tolobi na émission ya Leketu Panda oyo osali ya kati. Ok, olobi mpe ke da kozonga, bato bazobenganga, bato babengo te, eza bafantôme. Bato ya normal babengo te, bakidodi kaka neti wana babengo. Bato ya normal babengo te. Oyo mpe nayaka théâtre, bamamata na bajipi ngana abeya mpe jipi ntango mpe jipi nga na moto. Oh mama wa moto akento makasi, donc ntina ngolo oza wana kaka, oza mpe na piéton, so osala ni théâtre osala te eloko te. So ovandeli na Angola, oh, toyebi vérité. Ndako wana osali mosu eza ndako na yo te. E mama, ndako ezanga tapi, biloko olati bilamba kala, atoyata yango su te. Et puis otali climat te. Bwaki na moi makasi. Blambana echauffe makasi. Odoka ndeni. Leke chupa mwa mabe. Osa ma koko te koko koko nani koko nani koko mira esa. Mira esa. Omoni tika kotia mwana bato na makambo eh. Tika etoile avandi ne bien na bandeko ne awa ba tourner kitoko mama nini eza. Bozela mwa yango eza. Yo mi yo koko mira esa. Tika koluka kotia etoile na problème na bandeko awa. Etoile ayebisi yo te ke non, oh baofinafina ye mutu te. Po ntango mama mbolo bakoya lokuta kaka yo moko wana etoile moto ayebisi yo. Etoile moto ayebisi yo. Siko kaka mona monoko no mutu mutu aza na role nde moto akozwa role ya moninga te. Omoni te mambo oyo maîtrise yango te. Na nde namonelaka etoile, etoile alobi makambo wana tokosi. Yo, yo bayeba yo kaka bongo. Yango na bumbu na bino kuna soki ovandi kuna na, na kota wenza muselu na feshi. Soki feshi mpe ata kulumba ou feshi avant aveni mafuta. Yo pa eza entre mukoso. Soki entre kulumba mukoso feshi ba riel misatu wana riel na bino eza wana. Mama, soki ozwaki ata temps ya kokende kokota école technique ezalaka na, na lowa wana te mama il faut vanda ko eh? yo be yo be yo kasi yo bando batindi be bato ata bato bato ba libanda baza na bangola na bino na pasi wana bato baza na bangola na bino na pasi batindi mpe mare mpe alobi abengisa bato bakobengo mpe okinga kasi oloba nini epuis yo trophée ozwa trophée ya nini yo oyebi oyebi ntina ya trophée oyebi bapesa motu batrophée ya nini oyebi bapesa motu trophée filme nini yo okoma pene neti ya yo moko boye mpe ojoue se bato oza moto ya maboke ya kala kose compare te na bato bakilelo omoni etoile atimbi ee eh, aboya zinda ee eh, ar eza ya ye yo sikoyo mambo osala oyebi te mambo oloba mpe oyebi te tala no a tala a no eboteli bol ediembela mpo nini oloba trop oloba trop mambo ya saseye bana motuna nde oza na leo ti lobi ata batiela bato bapoison bakotiela poison te parce que tu ne pèse pas oza nul e oyo moto aketo e mama koko oyo e koko mira esa hmm? oyo moto akento tika bilobaloba moni soki oyo répondre nga na filme pa bino tana refleti na wese na bino kaka kobukana te kobukana kuta komeka te moi napesi riel na bino ti eh. boso baninga baza na bajeep yo ye makonde esali nini kuna otambola na bajeep angola nga akovanda na angola te angola mai eza pasi biso ya kisasa mai ekweya biso lokola lokola man ekweya ntango bana ya israel olo ovanda te na brésil ovandi mpe na angola angola osouffrir madame eza ya solo bato baoloba komonaka elongi nopi maquillage mama na ngai nzambe na ngai nakufi miraesa miraesa oza mwana mabe eh? oya koko miraesa wana maquillage otia biso ya ntango ya monene ya, ya, ya ntango bawendo suivez moi je suis libre nayebi te otiaki make up ata ngo nde naza boye nga nga nde naza boye apaka natieka fond de teint malgré na otoka bomwa quand même hein elongi mais otala otala koko mira yesa atie crayon soki ndenge nini ye soki lokola eh, atie crayon na biso nga asala Nike je ne sais pas otie crayon lokola joueur nga beta nzadi mira yesa osala émission mabe yo okoki kokende na bandeko no bongo te jamais quelque soit soki ayisa mokili nini ke bakomani batia na bapoison kosi wana preuve wana preuve ata yo so mpe oye kongo te na besoin na kongo kongo oyo osani neti yo oyebi okoma filme te oyebi kojoue te là je te dis la vérité eh, koko nani mira esa oyebi kojoue te ozwaka nde maboke osalaka maboke mais te filme bone ba émotion oyebi eloko te oyebi eloko te ou Oloba mpe atatata baninga na bajeep, nga na matila moto oh, moto aketo oyo bakotyela nga poison e oya kongo te loba verité mpo oza na place okokita te mpo na bino bozindaka kokosa isatu verité so mbula ebeti mai ya kalamu ekomaka oza na place te ata un mois ngo bozwa ndako ya un mois okozwa kaka studio te na makala kaka to na bumbu wana kaka oya gombe te oya bandal te oya kalamu te oya ngiringiri te oya kave te oya limbala te oya komi na chasa te oya eh, lemba te eh, ngaba oya ni makala okende bonhomme te na matete te lemba nasi natangaki okokende te mpo okokoka te eza nde soni esalaka omona okozonga kongo nde nini okenda seri lunde epesa mama oye oye na makala yango eh, merci ah, ok c'est bon nasosa na émission hein? Mm, ma fille yoka taille mama e eh, kolo hey wo hey. Mama tika kozala complexe ya soki na Angola soki Luanda soki eloko nini soki eloko nini non biso oza na Kisasa mama tope mama e ya Gabi e bobenda ya Gabi bobenga bobenda koko mira yesa matoi ayeba nini aloba na television atika bilorbiche ebambi ye esopi ye epuis na congo kisasa awa moto aza na besoin ne aza te maboke teatre akala oyo asala soki maboke akala asala kilelo eza yango te eh? eza oyo ye aza tv ya noir blanc soki tokomana na tolongwa na kunki tomona na plasma elikolo nango batente ekota eske epuis ba télévision ya youtube ya youtube youtuba ekota ya youtube youtuba ekota to ye aza na noblesse bato azala besoin noko sokure ye koma tengamisa bato bo mosa bato bo en tout cas kokomira esa eh? bandela maquillage otie wana eza maquillage banda otia bibembe batiaka bibembe lelo oyo so moto akufi batie maquillage wana mais babongisaka ata mwa crayon prochainement quand tu vas passer à la télé il faut il faut il faut na français te il faut bandela maquillage mpo otiaki fond de teint kaka na elongi ebele ya mai nani ekangami yo mwamba kingo etikali epuis crayon wana nayebi toboli yango soki ndenge nini donc na comprendre te mpe ndako tapie eza tobela mpe ovivre bien ndako tapie eza te epuis na likolo nango botie calendrier mamba calendrier ezalaka lisusu te na bandako tokoma bacalendrier na batelefone epuis oyo nazalaki na facebook ape facebook o babenga yango facebook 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 te nazalaki na whatsapp te mwa mwasi ozalaki na whatsapp tozalaki na telefone ya, ya anticomplexe la qu'on se dise la vérité madame e eh, koko biso mamba age no neti ngai etali ngai te me ngai likambo na ye kaka eya mbala liboso mpe ya suka oyo ba bacomédien baotielo poison ok kotanga mpe mambo akinga kati na monoko no te parce que tu ne pèse pas tu es nul ok madame yo mpenza france ba wesh oyoki donc nde oza wana kolotaka mpe te koyaka congo mpo ojoue na groupe ya nani nani aobenga yo okovandi kosala groupe te yo osala maboke osala maboke atonga osala bafilme bagroupe cinématographique ok wesh koko mira esa ezala mbala no ya suka mpe ya liboso ntango osala baémission na yo oloba ke ozalaka na besoin kinga kati te eza mbala mpe ya suka ya mibale longola na monoko na yo ke yo bacomédien na bacomédien baotielo poison parce que oza liloko te wana eloko te oyebi mpe théâtre te epuis soki lelo baninga bamota na bajeep mpo bayebi mosala batikaka batika maboko bamosala bafilme bamosala nde théâtre tika kosalir bacomédien na bacomédienne okenda luanda na ntango okenda luanda na ntango ya lufu ya na ntango ya ya oni yango ah kobeli kongo ezokima nga ozoyoka Na ntango alunda ozwa eloko te, ozwa eloko te. Epuis oya Kinshasa te, loba verité mpo oza na place ya kokita te. Lopango botekateka etikala demi, etikala demi parcelle, mpe bodindaka. Oya Kinshasa ovanda wapi, epa nani? Donc ezala mbala suka mpe ya liboso. Oyoki ngam nalobi, naozela oyo répondre. Donc efilme pa bino, ngasoba naofilme pa bino, kobukana te, kobukana te, kure ye bomokota, kobukana te. Oyoki? Merci na bandeko bauti kolanda biso. Soki aye korépondre nga nde nakoya lisusu. Merci na bandeko oyo tu balandi nga. Oyo otomba telefone abenga finga nga, na kofinga ye. Merci na babone nyonso ya Uwalongo TV. Merci na bandeko oyo tu balingaka biso na ntina oyo basabone. Merci na la Chine, c'est maman Koutou qui parle, ok? Ouais, je t'arrête, mon code de la baronne. Merci na baleza bakou, c'est pas celle qui parle, ok? Ouais, eh, merci na famille Bota, c'est relation qui parle. Merci na bamibange, eza cousin mibange qui parle, ok? Wesh, nalobi ko be vérité, nalobi vérité, naye koloba kaka makambo oyo koloba oyo namonaki alobaki bien te, nde na ye mpo aya korectifie na baémission bato bayambe kuna na Angola. Ok, mama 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 mama, hey! Merci na mami Kina, na femme légitime. Merci na Nathalie Kajinga wani angata makuta ela mu monnaie gramme. Elle m'a dit balobi ndoki ya gentil ba consommer fa l'artiste noir. Famille Dibinga toujours. Eh, ka nde tobingelaka aba oleka te. Où allons-nous? Facebook nanga eza Tendresse Dibinga. Mam nalobi a oyo amoni esui amela poison to be vérité. Où allons-nous? Moto.